nzambe atia ba principe na sala mo oyo po muta tambola na yango ezalo sambelaka ezalo sambelaka te ba principe ya mokili ezalaka na kopesa un exemple moko est-ce que pona ko respecter mutu esengeli ko sambela camarade ne wana ata bazolata na babilamba bazalaki kokoli esika moko ata balala esika moko mais na domaine ya mwasi ya bali mwasi na ye na ba principe même mokili et puis ya nzambe il ne pouvait pas toucher à la femme d'autrui ya mutu oza mwasi ya batu ngana ko toucher yote soki na sali yango na ko sali sumu nene pa ya nzambe et puis le sumu nene pa patron na ngai je suis baboya ki yango donc camarade wana akoke ko simba mwasi wana te et puis mwasi wana ake ko céder nzoto na ye et pas ya camarade na ye te soki mwana mole wana ata bongoli motema aye ko senga bolimse pa ya moninga na ye moninga na linga bolimse wana te. OK. Crois-moi ce que je te dis. Akondimaka yango te. Et puis mwana mwasi wana akofanda sur libana kama ne na mbane te. Même Bible solo bango ke mutakobo ya mwasi na ye en cas ya infidélité. Donc mwana mwasi wana assueli conjugal. Asali infidélité. Aso mekte to la boya ye. Basa bakomi kolingana, mibani bana bakomi kolingana, basa bakomi kolinga banyama, balobi solo ya masumu. E matite pa ya nzambe aboni koka odera masumu wana. Lisumu ye kobo. Ezaka na odera mabe. Mutako sa yote. Mama bisu ndeko zali awa. Soko za marié, nebi ko za marié. Atando ko saka musana yo boye. Mutu abengi yo, bisu na luni yo, matamo na za boye. Eza pona mobali na yo. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe monani. Loboko na tata ese moi milikola balinga mina ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert. Ndeko landaka yango ndeko talaka yango na Vincent Makeba. Mbote na balandi nyonso ya Maison du Pain TV, la valeur sûre dans le Seigneur na lingi bino makasi. Pena bongo CR TV, encore une fois de plus, la valeur sûre dans le Seigneur. Nazali wana ezaka na cadre ya kopanzo ezali bongo sango malamu lolenge nkolo yo solobi na allez faites mes disciples partout dans le monde prêcher la bonne nouvelle papa yango wana te. Oui, allez dans le monde entier et faites de toutes les nations mes disciples. Mes disciples. Oui. Merci beaucoup na lingi bino mingi na pesi mbote na le couple Simon Kivoloka et la communauté congolaise de diaspora Gigi Kawaka na Kevin Ipoma bienvenue Mangandi jeudi. Meilleurs vœux à tous nos internautes. Zambo abateli biso ute bandela mbula kino lelo na suka et pourquoi pas tous à la balongi, pourquoi pas tous à la bataille sengo et naebi que en esprit to percer to côté déjà 24 et bongo nzoto pe zali kolanda. Alors naebi que to kokuta na susu na mbula ya sika po makambo ya sika susu yo nzamba bombi to pe alobaki pona biso to komona yango kokokisama. Tozali toujours kokoba na sujet na biso ya blessure intérieure. Pena bongo procédure ya pardon vraiment ezali vaste na lingi vraiment to partager yango elongo na connaissance to pe boyebi ya basala nzambe ebele toyebi na kolobela yango avec le prophète Ephraim et pourquoi pas aussi to partager yango pe lisusu na le patriarche Vincent Makela l'homme de la spiritualité ameka pe ko fungwela biso parce que ezali kaka pona bongo édification ya ngai na yo peut-être bato pe bazali ko se retrouver na situation oyo bakozwa pe ezali par na bango ya motuya rapidement na kozala mokuse na résumé wana les bons amis le meilleur opena soko moni wa leki yeba ke azolanda na sima bandeko mibale vraiment balingana makasi tango na koloba alors na bokoli na bango to pe na komesana na mbula na bango ya kikamaradi moko ya mobali ayebaki na kobala tango azuli bala na ye abali
Alors lokwa balingana ki makasta ka bande ko mibali pena baza ba problématique te lokwa biso basi. Parce que toujours ko continuer à bolingo na bango. Ndeko mosusu aki célibataire en tout cas za ko passer ba temps na ye na ndako ya moninga na yo ya balaki. Et ko sala te moninga e ko zo azaki na stabilité na ye musala na ye esenga ka kene mission de service. Ko kende na mission de service moninga o ya tikala ki ya célibataire za ko ba toujours ko ya. Alors moi si pe marié ya moninga ebe toujours na ko yamba ye malamu pona nini azali camarade mobile nanga utabu mwana ba mesana. Alors nandenge ko sala keno ba ko kweya na lisumu na absence ya mère ami akenda ki mission de service. Bakoba ki ko sala bolingo nandenge Satan kota ki na kati mapo ezalaka Satan mtakota. Moi sindeko moi ça se retrouver na zemi. Moningo pa kena ki mission de service azongi bongo kisasa. Alors moningo pa tchaki moi si a camarade na zemi a se retira ki moi moke pourtant moninga a constaté que moninga nanga azara de tout le temps mais a commis un peu rare bendenge ni. Moninga pe kota kendaki ayoki parole et sikoli e kangoliye. Alors akoma ki culpabiliser na likambo o ya salaki na meilleur ami na ye. Il fallait qu'il procédure ya pardon à Lukaya senga bonimisi. Entre temps papa pe o ya utaki mission de service. Bandeko ya Congo sa bandeko ya songi ba ba mambo bandako batu na quartier. Ba moni papa ko ya papa félicitations hein. To moni mama abandi. Papa etika ki moi muke pona na ye moko ebike na tika ki moi sinanga na zemi te mais nazo ka sangwa zemi na libanda. Sikoyo dilemme ezali wana ndeko ya kangolami na motema na ye asimbami akosenga bolimbisi. Sikoyo ndeko yo pe ayoki sango ya zemi ayebi nanu mokolo zemi te soki ezali nani. Sikoyo mwasi opa vandi na zemi na ndako ayebisi pe papa te mais papa azoka lisola zemi libanda. Alors tokotala ngo sur le plan spirituel la conséquence nini ekokoma est-ce que papa tango akoyoka zemi eza ya pire ami na ye bako vivre kaka ensemble point d'interrogation. Ndeko pa koya kosenga bolimbisi procédure yango akobandela lolenge nini est-ce que conséquence nini ekolanda point d'interrogation. Maman pa vandi na libala atikali kobetela mobali ne lisote kaza na zemi mais mobali azoyoka ngo nde libanda point d'interrogation. Est-ce akovanda kana likati ya libala wana vraiment nakanisa bolandi mwa moke résumé on a sali. Alors nakosenga na régie bafungola biso plateau to yambo ezali invité na biso. Bonjour le patriarche. Bonjour maman Bijou, la valeur sûre de l'Éternel. Amen. Nzamba pambola. Merci beaucoup papa. Alors na évité bato kopesa mo mbote et puis na bongo tokobondela bongo tolobela sujet na biso ya lelo. Oui, bambote na ngai pa ya bato ba technicien na moni bongo Alain Mokwa Nzamba le kana pambola ye sans oublier l'ingénieur Cédric Makela long valable petit frère Jésus-Christ mwana ntuka ya Nzambe cerveau électronique Nzambe aleka na kopambola ye na pamboli pasteur Richard Mangando nyeki sesuka mbula elamu ma bien-aimé mon fils Nzamba le kana pambola yo ina pamboli prophète Ephraim yepe mwanati bana nangale mbigazo Nzamba le kana pambola ye ina pamboli ma très chère chérie mon œuvre d'art maman Bénédicte Makela Nzamba le kana pambola ye nete soko ko permettre na pesa ba bonne année pa ya bandeko soko permettre ngai ata mwa muke c'est que sangisaka bango nyonso po to ana simangonga na pesi bino sombote pour fona to sa mukolo mission Nzamba pambola bino bana nga boza na France boza na Amérique boza na Afrique boza na Asie boza na Océanie na bota mingi mama na bota penza mingi donc Nzamba pambola bango nyonso tout et Nzamba pesa bino bomo imula ikimia suka mbula elamu pe bandela mbula elamu pe na pamboli yo moko suka mbula elamu e bandela mbula elamu. Maman Bijou, la valeur sûre de Yahweh l'Éternel Dieu des armées. Amen. Okay. Merci beaucoup to bondeli papa.
papa yondo za mettre à temps par circonstance ngonga oyo permettre biso tozala en bonne santé po tosala émission oyo nzambe to édifier libota na yo tala dilemme oyo epesami awa seigneur soki oza na sagesse lokola Salomon te ekozala pasi mpo opesa biyano mpe epesa solution epai ya bato mais sunga biso à travers émission oyo nkolo bato bazala éclairé bato bazwa sagesse bazwa intelligence baye mpe baza na basituation oyo nkolo bazwa basolution korésoudre yango le plus vite que possible mpona lokumu na yo seigneur bamituna ezala bonga mama bijou la valeur sûre de l'éternel mpe biyano ezala nga moumbu na yo mpona lokumu na yo yesu kristo oyo azali nkolo mosungi mpe mobikisi na biso amen. Amen. Oui, l'homme de Dieu, na kanisa lisolo na beti na kobandela ngo te. Oza déjà na connaissance nango, te pe bandeko ba kolanda baza na connaissance nango. Alors sur le plan spirituel parce que vous allez homme spirituel, oyebi mo mingi penza na spiritualité. Na linga ki pena sujet oyo ezala ba pasteur ebele ba pesa bongo oyo ezali boyebi na bango po eba na kosunga pe bandeko baza na kati ya situation oyo na pesi maloba epai na yo. Merci maman bijou la valeur sûre de l'éternel. Et là quand liboso na lisolo beti oyo maman bijou za moi pasi. Parce que et là quand bomisa bato mingi na mukili maman bijou nzambe asali mukili na lolenge ya na ye. Azwaki tole pa mutu moko te et puis tant asali pe biso bato. Mutu mo pesa ki nzambe tolite. Alors tant nzambe asali mutu asali mukili nzambe atia ba principe. Na sala mo oyo po muta tambola na ngo. Ezalo sambelaka ezalo te ba principe ya mukili ezalaka na kopesa un exemple moko est-ce que pona ko respecter mutu esengeli ko sambela oza chrétien non pona oyo aza leki na yo ezala mutu afa mususu abenga yo ya bijou il faut kaka leka kaka na za délivrance te eza ba principe ya mukili ko benga mutu papa ezaka te pona ba chrétien to eza pona ba pagano non. Le papa za papa, maman za maman, yaya za yaya, leki za leki. Mwasi ya mutu aza mwasi ya mutu. Mobali ya mutu aza mobali ya mutu. Mwana mutu aza mwana mutu. Alors, eloko zobo mabatumi na mukili mama bijou, bato bazali ko zanga ko tambola na ba principe oyo nzambe asala. Oyebi ko toucher mwasi ya muninga, ko linga mobali ya muninga, eza mabe. Atala bu nzambe te mama bijou, eza mabe. Parce que tant que ça lango, on a quoi accumuler ma malédiction. On a ba cortège ma malédiction. Biso ba toto sala ba kama molimo, to yebi nini oyo e funga makata mutu, asa boya ko to sa ba principe. Ya ba kamunza ba tana mukili. Oyo kutacha kutata même atala parole l'été. Mais nenga sala mukili tambola. So kutazo ba ko to sa yango, directement mutu ala za modi. Azo funga ba porte, ba be eza ko landaye. Ba malchance ça kolanda ye ba malédiction eza kolanda ye ba kipe ko lokayote mais na kobuka kaka ba principe ya mukia makama mukinza basala tu es déjà na osacha na kati ya ba malédiction alors soko teli sola ba ya bana mona mbali oyo na camarade na ye na mosa camarade na ye eza kozanga ba principe kozanga boyebe ba principe ya mukili parce que camarade ne wana ata bazola tana babilamba bazalaki kokoli esika moko ata balale esika moko mais na domaine ya mwasi ya bali mwasi na ye na ba principe même à mukili et puis ya nzambe il ne pouvait pas toucher à la femme d'autrui pas à mwasi ya mutu okoki kosimba ye te oyi kolula ye te okoki pa kotambola na ye te ye pe mwasi azali mwasi ya mutu bolingo eza lokola nzete eza lokola liyebo etene bakana bakonzi mibale te omona liyebo te liyebo chapeau nango etene bakana likonzi mutu moko eza lokola bolingo mwasi aki kozala mibale mibale te akotambola mibale misato te aki kofrodaka te parce que mwasi aza koyiba aza kosuye lui conjugal azokota malédiction na mbetone ya libala azosuye yango donc bazangi kotosa principe ya makambo ya mukili et bazangi kotosa principe ya nzambe et puis naki kolobele kwa mibale est-ce que camarade wana alingaki pena moningane oyo akena mobembo ayango motune c'est ça le problème maman soka alingaki ye akokaki ko zwa mwasi na ye te na opesa kaka exemple moko mukesa na bible na livre ya Genèse maman toyebi moto na bible kombo na ye Joseph Joseph oyo bandeko na ye na tina likunia
batekaki ye akendeki kozala lokola muumbu na Égypte. Joseph a passé des moments difficiles. Mais lokola ze kotamsama na ba principe et puis na maloba nzambe permetaki aya kokoma na ndako mto comme na Potiphar. OK. Moi si à Potiphar, lokola Joseph azaki mobali kitoko et puis bibolobi ke tant Joseph akotaki na ndako Potiphar a memi bénédiction na ndako ya Potiphar parce que Potiphar abane ko prospérer na makambo nyonso azali kosala pour la présence ya Joseph. Mama batozo nanga malamu OK. Mais tango moi si à Potiphar abadi kolinga Joseph makangu. Joseph alobi boye maître ngai a permettre ngai na simba tout na ndako oyo. Sauf yo na ko simba yo te parce que ozali interdit. Pour ngai. Je peux tout toucher mais sauf toi parce que ozali moi si ya mutu. Oza moi si ya batu. Na ko toucher yo te. Soki na sali yango na ko sali lisumu nene pa ya nzambe et puis lisumu nene pa patron ngai. Je suis pas qui ango. Donc camarade wana akoke ko simba mwasi wana te. Et puis mwasi wana ake ko céder nzoto na ye et pas ya camarade na ye te. Parce que mwasi ya mutu so ko bima na ye te. Mama eza ba makambo ya grave oye salami je crois que ça ba mituna otuna to évoluer. Merci beaucoup Nalandio na Bokebi mais entre temps motuna moko na ningi na tuna parce que ndeko wana mobali oyo abusaki na mwasi ya camarade na ye. Ayebaki bongo na ko bongwa na prétend wa ekolanda koyoka parole a bongwani. Mais procédure na ye ya pardon. Parce que ça na culpabilité ya likambo ya salaki. Koya koluka moninga na ye pona kosenga bolimbisi. Est-ce que moninga na kolimbisi facilement? Ya liboso na nyongo na motuna. Ya mibale après kolimbisa ye. Mwana wana o akobotama. Oya azo reconnaître tango ya kosenga bolimbisi. Est-ce que ako récupérer ba kopesa na facilité? To mwana wana kotikala kaka na famille wana ya moninga na ye. Tope ba ko avorter zemi wana. Parce que obstacle tope problème ezali zemi wana pe na kati ya libu. Maman Bijou très bien joué. Mutuna tuna mutuna pana bata mayeli. Maman omoni kamboyo ndenge ba yankakse se balobaka pito pas les anakati. Voilà. C'est pas facile. Parce que moninga ne trobo a éviter que zemi wana esa ya pirier. C'est ça le problème. Maman, pour ngai na mo expérience nga na sana yango. Soki mwana mole wana ata bongo li botema. Aye ko senga bolim c'est pas ya moninga na ye. Moninga na linga bolim so anate. OK. Crois-moi ce que je te dis. Akondi maka yango te. Et puis mwana mwasi wana akovanda so liba na kamane na mbane te. Même bible so bango ke mutakobo ya mwasi na ye en cas ya infidélité. Donc mwana mwasi wana assueli conjugal. Asali infidélité. Aso mérité tout la boba boya ye. Selon la parole de Dieu. Mon père wana boya ye. Parce que commettre infidélité. Et puis muninga ne wana mama. Wana zo bana finanga. Te. Il faut bakabwana ye. Ata sengi bolim si faut bakabwana ye. Asa muninga mabe. Parce que abomi muninga na ye. Mama, bakabaka nyonso na mukili. Nako kabela mutu même ata montre na lati. Nako kabela mutu pochette na simbi. Mais moi si bakabakete. Moi si bakabak attendenge nini. Même nga na lobaka. Oko toucher nous sur la vie nangai. Même tu peux n'ango oko toucher ango. Je peux te pardonner. Mon œuvre d'art. Mais si tu touches à mon œuvre d'art, je crois que ça na zo kangai. Papa maman na kolimbi saka ote. Mais babi le pardon liberté. Te. Wana ko liberté wana kangi. Na kolimbi sa yote. Wana kikangi yo. Mama. Wana kikangi yo. Oyebi. Mama, wa bena lobi yango. Na ko ndeba kikangi yo yango. Na ko ndima yango. Mutu yo. Mama bishindo ko seka. Po, batu ba mituni mais le pas très cher le bébé c'est que on a besoin de domaine réservé ba kota raté, on a violer territoire. Nga za république. Mais so tu même si mon œuvre là à période. Bo beta na kabakati. Tout na ko ebisa yo. Mais ko toucher te. Te côté kuna ko begate.
Kikangi. Comme quand c'est ouais kikangi yango. Maman, maman bijou. Mutu oyo azobimana mwasi na yo, c'est ton ennemi. Vraiment. Muta kosote maman bijou. Nazo sala hypocrisie, naza mosai na nzambe. Mutu azobimana mwasi na yo, azoboma yo. Oyebi maman, kindumba ya mwasi ezaka na ba répercussion moko sakana te. Ekoboma bozwi ya famille. Ekobebisa ba chance à famille. Eko neutraliser ba force mobali. Maman, ezebe ngala samsa mabena zo ebisa yo. Toso kanga bato mingi ka partir ya mutasali infidélité kindumba. Moi ça concerne nyos, mana mutaza te impoli. Mais aseda à côté kunate. Mais pas nzambe babili suma mkela mnene zata. Dans la Bible lobi ma sumu nyoso to salaka. Eza na libana nzoto. Mais oyo mutazo sala ekobo. Asa ko suye amina ye. Autant na Bible bon nango. Lisumu ekobo zaka très dangereux. Oyebi soko tal otel na Bible omona chaque fois nzambe tanga zo boma mukili. Nzamba asilika katang mutu asalaka bekobo na ba manière oyo nzamba zo tolete. Basa bakomi kolingana, mibana bakomi kolingana, basa bakomi kolinga banyama, balobi solo ya masumu. E matite pa ya nzambe aboni koka odera masumu wana. Lisumu yekobo ezaka na odera mabe. Mutako sayote. Mama bijou ndeko zali awa. Soko za marié, nebi ko za marié. Atando ko saka musana yo boye. Mutu abengi yo, bijou na luni yo, matama na za boye. Eza pona mobali na yo. Mwasi mayele atonga kandaku na ye. Ndako balobeza kaka ndako oyo ba maso basalite. Azo tonga bomo inena mobali na ye. Mais oyo azo bazo buka ngo ye moko. Tala basi mingi basala kaba mubulu. Malédiction, pauvreté ko takana ba foyer na bango. C'est pas bien. Que quand you want to bawana, nandime ango penza ta 200%. Nako tolera kangote. Tu touches à ma femme. Te. Nako sepela kano souti. Siko tolandio bien à bokebi. Donc quelque part au niveau lobate. Ndeko abongwa ni tila ya na epo pardon na eko kota na mote. Mama ko tsa trouble. Donc mama tika na dossier na na pembeni. Eko tsa trouble. Ngazo soko tsa trouble ko sakana te. Mais nzambe kada za solution. Mama, na vie na ngase salama. N'église o na kambaka ya kisenso. Mwana amta tika kuna kambangu. Na mba mama moko ya église. Alobi abota mba ne 5, bana 5. Mais aoki sango malamba bongo libotema. Bana misatu. Basa bana mbana na yete. Bande kono saka bino bolanda kana makamuna zo beza très important. Bana misatu. Basa bana mbana lete mi banda botana bana yi. Alors, na tangwana manque expérience. Na bina mo songa bino kene ko senga pardon pa mbana yi. Bon. Deka kene ka kono baga ke bano yo. Basa ka bana yo te. Mobali makofe ba mwana mwaso. Naso ni ka solo mambiju. C'est facile. Makopa mwana mwaso wana directement bikanga biloko na yo na bana no misato bake batata na bango. Maman, eza facilité muta kosa yote. Lo banzamba sala miracle mususu. C'est pas facile. Même inga yo naza pasteur. Oye pa na bike ndena zabwe na tushaka mon œuvre d'art na bagane. Mais na ko so yotali na ko longola tali to na minute. Bible za chapitre limbisa. Tika botala. Toko sa Bible makambo te. Kasi le pardon za na kati ya Bible te papa. Mama, noki mwana ngai prophète frère Mabili Kabajida. Menazo sa mwana ngai Ephraim Boy. Alobi ne malam. Abi tetam su Jida ba sengele pardon pa ya Yesu. Jida bikate. Obi pona nini? Yesu alobaki ne boye. Et sengele ki malam ne kuta bota mate. Donc Jida ni so masala ke c'est crime. Yo ta kufa ki même ata Jida Yesu senga la bato pardon. Or ba senga la muto ya kufi pardon te. Muto ya ba pardon muto za la bomoy. Jida bikate. Pas pardon à Jésus-Christ c'était. Et ça la masum subando komaninga mi pour réparer ango. Et ça boye. Et ça comme masum ekoboa. Doit tika na nga bongo. Ti suka ke na nga bongo. Tout d'abord moi na mo soki aza mutema malamu. Ayebi samba na yeke mwana oyo semo na sana yango eza yote. Ami longola na ye malembe. Papa,
Maman okuta kima na ye kaka oka loba siko yebsa okuta za kuna soka ye pardon na ye. Yo mokuta obi mon œuvre da okuta ko panza mutu. Oko sa mutu na be. Même il y a une hypocrisie. Mais c'est que le mieux à faire maman mi kima na mbala comprendre ka soka ko yo ko sango ye sa kima. Allo babo na munoko. Écoute ça ko bambelo mo pa. Asa tabongo ami kendele pa mbalo yo alinga ki wana. Ba continuer vivre bona mutu wana. Oza simbala na pa koyamba po asa bongani na kolingana pété. C'est ça buzo basi. Basi balimbisa ngai. Basi lokola bolia mbumba. Oyo. Benda bino pe na kopa. Nyoka pesa bino. To benda pe bino na kopa mbuma. Rien. Oh. Et to ndanga mo pe bino. Biso kanga mabiso te. O me meka kaka. Na ndana meka kaka me no kapate na. Ondumbi. Memba nongana auto viva ya. Yo mona teke basi wasaka makambo contraire. Basi me mata bakambo bana mikeya ina na bota me ko résoudre. Et pas c'est un problème. Basi waswana na makambo zanga tina bakara bini makambo zanga ngai na mwana ngai frame to ko sala. Oki makambo passer les charges. Asala ceux qui 28 ans. To fanda ti lelo, to ça va problème te. Ceux qui passent des bolo bana kasute. Wenge panza. De botala kasute. Baki sa wenge na saiko. Zoto baby sara moyen te. Ezara nini ongo. Ezara nini ongo pesa bo. Kasi mbuma te. Ada mbuma. Mbuma bolio ne kanga bino mungongo. Boko kitsango te, boza la problème. Ah bon? Oui. Mais bino po megela abso mbuma wana te. Oya bien. Obi basi bo saka na risu moko boye. Batu bakondana ka dame. Bakondana ka pardon, bakondana ka dame. O dame fait pas liambuma. Tala ba bino saka na kana basi Mama, basi bosa na ba risu moko ngasi na silika mama limbisa ngai kala bato sokola na sina silika makasi na petit na ngabo boy ata ila mana ngabi soka ye na kubeta ye boy na boy mais ne faut qu'on a moi chéri kaka moka boy balabala kaka boy ba chéri par hasard aya kaka boy ba pexi ka ba pexi na zo kate mais aye abia zo silika ngabi petit wana na obibisa misopo yo kai le kino pro misopo chéri taka siminga ka bona kinto to levina. Marmo kande kenda. Bon. Ça va basi Tala, moi ça même c'est Samson moli mwanzambe. De quelque part toi na particularité na biso to malade. Tala bato bana na attraction to na ema. Bato bana bakonga na za yanke, ngala za boye tala. Et dingo akiko bini sa na ring. Même comment to bini sa mo sina nanda. Même to banga kaye. Ba fuga misie. Oh mama. Tana bolingo yuma zalakate, yanke zalakate. Bato bana ite naze na mwana moko azana poto aze évangéliste nga soki mwasi alobi na nga boye akene nga bi mwana nanu peno linga te moto yo akota na motema na yo mukola bande ko linga boni ko ka ki chéri c'est que nga na yo toza sute oyo ke benozo bakezo sa frère mai bakezo c'est évangéliste mai na kwe na dispensaire. Marie Bazon s'appelle Mazo Bigate, c'est un présence à Moutou. Il y a des remèdes. Tala bolingo basakana kanango te. Onga na za spirituel, onga na za prophète Ephraim, onga na patriarche. Na bolingo ki partage ces alagati. Na separa no polo ba no veille. Oh mama. Ki patriarche na cher, menandaku, mama bena zomo na ngai tata bana. Akoza so beli chéri ozo ka sonte déjà mafute mataka yo déjà wala nga moko na yebi wala secret. Obi so to kamata niko so to si mo ba incompréhension na sata ngoma na plena komi na moli mwanzambe kiminga go na komi ko mwana mawa bon o so lo bate pona yeba ke problème ezali bon bolingo Bible so ba que Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Likola bolingo nzamba kamati mwana likinda apesi pas gagner biso batoto to ça va centre lokola mwana ete yo saka na bolingo ngata su teme na bolingo te oh parce que moi sina mona na kaye nano linga te c'est la mokolo linga bon to beta lisola bolingo mais to lo banon lisolo c'est très profond. Amen. Nini parce que le loto condamné to monika moninga ayache camarade ya moi c'est moninga na ezini mais to lukana to kotana na bozindo nini esalaki que bakoma tine étape wana ya intimité. Est-ce que incompatibilité peut fungola la porte ils appellent moko il y a pas raison parce que ce qui vraiment la femme elle était heureuse hein et que avant d'être pendant ba condition bien andako na ebité parce que moi ça zakana eloko moko boy
Moi, bon moto pe ezalaka. Ata mundela bengi biso 7e bête après le craponga na boya rango. Ah oui, baga. Na boya ngapa na boya rango. Parce que tozakata la moi loko moko boy. Un moment conscience. Ezonga biso ata muke parce que c'est kele oyo. To beta lisona nzambe tango lalisi mobali. Mobali ayebi lisolo wana ti. Ezaka ya biso na nzambe. Donc quelque part moi loko wana pe salaka. Mais comment se fait-il que na mwasi oyo se retrouver na zemi ya pire camarade mobali na ye eloko wana esalaki te? Est-ce que azalaki na bambiscade to azalaki na baincompatibilité na kati ya foyer na ye? Porte wana ekoka kofungwama na lolenge nini so kotangela biso bacause oyo ememaki situation ya zemi par expérience? Maman Bijou, merci mingi mpona motuna ya mayele. Eloko so nasali baanalyse spirituellement diable mutapotaki. Spirituellement diable mutapotaki. Parce que Satan alingaka te kotikela bato tango ya bato balingani bawumela na bolingo. Aka pona kokabola. Opesi obeti lisolo ya Adam awate na Eve. Satan monaki nde basiki na relation na Nzambe. Et diable aye ko séduire kaka bango kaka na eloko yo Nzambe aboyaki. Aboyaki patanga na kati ya jardin. Donc Satan ayaka ndenge wana. Aye akoti le motema mwasi. Alobi na lobi oyo lokolo moni lokola po basi bolinga ba belle parole. Tala kaka moi ata moi sanga za kitoko te. Yebisaka ke mama miso na yo eza lokola mandarine. O bona ndeka banoko sana. Lobone kaka munoko na yo ezobisa ba miel lokola banzoya azobisa ba miel. Est-ce que réellement munoko mutemisa ba miel? Moko mona ye ya solo. Merci. Donc pas soit linga bongo. Si na mona mtazo kosa moi ça mama soko linga kaka lelo kaka ba na changer vie na. Te na sombe l'Europe en victoire. Mais moi ça ndimi. Mais c'est impossible. Mais moi ça ndimi. Donc pas soit linga bloka ndengwana. C'est sûr que diable a côté qui maloba kitoko na munoko ya moninga mbali na ye aye a séduire voici wana. Et moi c'est na kozanga boye bipe na kozanga personnalité. Il faut que toi, ça ait une personnalité à céder. Et c'est ce que tu as dit. Spirituellement, diable a kotaki. Et deuxièmement, Satan n'a pas dit que bazala na unité, na moninga ndeke bazala ki. Parce que ndenge to saka na ba relation boye. On ne sait jamais le bien comme la ngai, tam susu l'homme vala ba ki pe ko sunga ngai. Tam susu jires ay ko sunga ngai. Osomona tam susu ale ayiko sungangai nzambe a diable aza mystique aibi ke bato so na tiki boba za na relation malamu na seri bijou bokele musika il faut na créer moi le moko boye pona kabola bango yangana il faut biso bato to zapena boluma discernement makasi to discernement makambu pe to sala kama yele pona ko bebisa misala satana na pisa exemple ya Joseph moi si a Potifar azolinga ye. Maman, ce que c'est qu'il y a une de comme Soussou, on a pas de chance. Moi, ça me compte toujours les gangai. La liara, cousu. La liara, la simanaye. Système kaya, toba tamara biso. Quelle grâce! La super ressemble à un ring, moi bien, parlez moi bien. Kola pambola. Ça comme ané kolandanga kuna. Ah, kola repambola yo. Atri pambola yo. Akra pambola. Wana babula baba nani baba on va pasha. Voilà. On a pas de chance, on a pas de chance, na vandi na ngai ye moko bénédiction yelinga. Mais c'est qui bénédiction té? Père baza chansa. Oui. Diable a sala ki ango pas boma histoire ya peuple mobimba. Parce que histoire ya peuple ya Israël et bandi penza na kokota ya bobe sanga ba komba peso ki na Joseph na Égypte. Osomona, olo diable amona kiango ke nzamba kosala histoire mboma na peuple moko boyi. Alors moboko mutu ya peuple wana c'est Joseph. Il faut la bebisa na ye. Na tia ba tivaler kat na ye pour histoire esila. Mais le malin qu'il était a boyi kosala masumu wana. Maman, Joseph a koti prison. Nicolas Boyenge ben. Mais nzamba permettre kota prison. Suka nzamba longisaki. Donc moi swana azanga ki mayele azangaki sagesse, azangaki intelligence, et puis n'a pas quelque part, azangaki fidélité. Moninga wana, azangaki confiance, ya moninga naye, azangaki boyo kano bazanga na moninga naye, et puis moni mabe kotela kiye po abanda kolinga mwasi ya moninga naye. Est-ce que basi abonaki basa ndumba te?
amonaki baselibatere te kaka mwana mwasi wana donc ezama difficile mokolo kutu mwasi naza atoli ya kopesa te po aza na raison ya 200%. Vraiment tolandi yo makasi na bokebi mais est-ce que totuna nanu motuna parce que tozali kolobela mpe sujet na biso inceste tokolandisa yango na émission ezali kolanda mais natuna mpe motuna est-ce que eloko ya lolenge wana tokoki koklasse yango mpe na inceste? Non, wana eza inceste pena te parce que bakamani baza bandeko te tout d'abord. Inceste esalamaka mingi na bato baza na balia bamakila baza na lie moko te ye aza camarade na ye mais eza kaka abi de confiance affinité wana ndenge bamesanaki wana eza na bandeko nde tolobaka ndeko mosusu okoki kozwa ye eza boza makila moko te mais bosali famille parce que lolenge déjà bango bazalaki pire amitié na bango. De ce que tu aller un peu plus loin, tout ça, l'analyse de ma famille, vraiment, bazaki plus rapproché. Donc, déjà, dans le rapprochement, on a toujours déjà que Bolingo déjà qui ne décote na kaki. Alléluia. C'est par là, il y a un moment, tout le monde, est-ce que vous avez la inceste? T'es mal les incestes. Inceste, et à na bato bazana makila. Hein? Neti, par exemple, ngano toza, yo zamona tata kulutu. Nga zamona tataleki tolingani tobandi kobetsa na ba makambo wana wena za inceste mobali abali neti yo boye akeko linga susu leki na yo et comme inceste mais ya wana eza mabe parce que base ba komela kola bandeko eza mabe même na miso nzambe même na miso bato même na miso l'état mais eza inceste te maman bijou. Merci beaucoup vraiment de la la bokebi mais yebisa biso conséquence nini ekolanda bato mibale pire ami o asente mwasi ya camarade na ye conséquence nini o ba retomber nini ekokoya likolo na bango sur le plan spirituel? Sur le plan spirituel ba retomber eza makasi parce que nzamba bi ako punir bato ba osala kobo pe bato yo bazo sala infidélité. Na miso nzambe c'est punissable. Et ça m'a bé makasi. Et puis moi si oyo a accumulé beaucoup de malédictions. Parce que babala ki na mboko na miso nzambe n'existe pas dans l'état. Asali makambo bi beza ko boya pe o makambo oyo même ata soki famille ba yoki yango ba ko betele maboko te. Ba ko gangela ye pe ko sala son na famille. Donc tout d'abord assuyer conjugal et ça n'a pas conséquences ebele. Po babala ka mbala moko na vie. Baba la 2-3 fois té. Donc, à Bungi c'est le motuya, parce que le mariage est ça institution divine, et ça sacré. Aucun saranangote. Le là, à BBC yango, tango mususu, bako bala ka susute. Tango mususu ko makobota bana tata. Tango mususu akobota bana bazana ba défaut. Tango mususu pe, a comme si fine mukuse. Parce que le boya sali akobosa na ka yangote. Donc, à quoi de temps la culpabilité wana tous les jours na bon moinayi. Pendant des combali, des combali wana pe y pas même malédiction. Parce que baby si li bala batu et puis abomi muninga na ye wana na domaine étali à mariage. Malgré que bon wana na ye wana, malgré yambi Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur na vie na ye. Maman, oyabi na biso ko moko hein. Mutai aki kondimela nkolo. Aza sauvé. Makoza la récompenser te. Ok. Oui. Nakasi bato bazo landa ngai. Andimeli Yesu. Asa sauvé. Mais nzamba ko récompenser yete. Est-ce que vous comprenez? Nzamba apesa ba récompense. Na bato bandimeli ye bazo sele convenablement. Bazo tosa ba règle ya mukili, pe bazo tosa na ya nzambe. Nzamba ko récompenser yo na oyo yo ozo sala. Na ba evre ozo sala. Abango le botema biba evre ya sala ki. Esa mabe. Maman, akosanga kozwa punition pour nangote. Mutako sote ke muto osali mabe omoni baby yu nde balobaka kangi yu okeko bata mana sibankolo te. Yango de likambe bebe lo kimimbango nzambe tana dernière minute. Je ça torsion te. Je ça torsion te. Osa sumbana nganda bande ko limsa ngai ale ko bata masiba po yeso koma torsion yeso koma akoma babengo nini est-ce que basokola bilamba bato
lavage yesu akoma lavandier non asali mabe moko ya kosa mama nga ndenge na boya bato babebisaka bafaya bato nzamba azokanga naye baconséquence na yango na boya yango koleka meme libela mama na nga je peux même komela libela mama na ngai soki asekui me na boya bato babebisaka bafaya bato kota tout bafaya bato kosakana te eza mabe donc bato wana bakozala punissable nde na biboye akoki kozala nde sauve mpo andimeli yesu mais akozala récompense te voilà sikoyo soki akozala sauve mpo andimeli yesu récompense eza te est-ce que moto abongo lelo soki akufi bongo parce que récompense eza te naza andimeli yesu esika na ye ezali mpenza wapi esika na eza lola akoti ne lola mais ça récompense akoti lola me nzambe arécompense ye te surtout barécompense yo te oza na kati ya lola sikoyo kozala ndeni talaka moto barécompense te mais okoti sikoyo ovandaka na villa ovandaka na château mais ozala récompense te mo te kokozalaka différent na bano babino so bovanda na villa boza na bonne vie mais yo loko ozala récompense te mo te kozalaka différent na bano ah oui bavantage oyo baninga mosusu bakozwa na lola ya ozala nango te mama nakopesa yo nini moko nakopesa yo nini filme moko ya ndeko moko mosali ya nzambe alakisaki ye lola nga nde bato bazalaka récompense ngambi nakoloba te nakopesa oyo yango nasenga balukelanga yango mpo ezala ebele nakopesa yo kopi moko okende kotala omona makambo nini elekaka epa bato bazokota lola yebake na lola eza bato mosusu mosala basalaka baza komitongela bandako kitoko bavila na lola eza bato mosusu ndimeli yesu mosalaka te eloko moko te oza na lola moko oza na bikok eza ka mosusu oza na kisasa te me bato mosusu avanda na gombe te misu bavanda na kisenso bamosusu bavanda na kisenso tofingi bango te me kobosana te bato mosusu bavandaka mpe na pakajuma abeti ne mo ngara na différence à condition de vie c'est la même chose na lola osomona bato mosusu nzambe atia bango boye mpo asaka misala malamu maintenant no moteki moto abongola motema me asaka baevre malamu te mais aza dans le seigneur jamais asalaka baevre malamu donc barécompense na biso ekozala ndenge moko te tu es sauvé mais mosusu aza na gomba lola mosusu aza na kimbanteka lola mosusu aza na paka juma lola mosusu mpe aza na mbinza lola donc barécompense ekozala différent yokomoni bino ozoloba meme atake motu oyo akopesa prophète en qualité ya prophète akozwa mpe libonza baprophète eza teka banda kosakola mais nzambe ayebi libonza oyo akopesa ye mpo asongaka baprophète c'est ça le problème donc il faut bato batenir compte na yango kondimela yesu kosalela ye mpe ezali important kosalela ezaka teke biso toteyaka moto moto asala mosala nzambe apesi ye oyo ateyaka ateya oyo asalaka baboni zevre asala oyo akabaka akaba oyo exhortaka exhorte oyo apesaka toli apesa toli donc na moto atikala na makambo oyo nzambe apesi ye mpo mokolo yango soki oza sauve ozala mpe récompense na badomaine ya mosala ozala kosala voilà naza clair. Merci beaucoup vraiment tolandi na bokebi malembe tozokokoba na kochute na yebi na régie bosunga biso mite fetikali boni alors sikoyo quelque part ce qui te retenir pena bien yo koloba libala na yozana nango te pardon ana donc ezana to ba inutile mwana mwasi wana conséquence na ye ekokita na bagénération ndeko mpe mosusu asengi bolimbisi akozala récompense te ah oui mais au moins te nayebi te nabenga bible mbeli ya double tranchant ere moko ekataka ere moko ebongisi est-ce que quelque part na nyonso wana bapoint onga na simbi selon compréhension na nga alors okoconseiller bandeko bakolanda biso nini po ete bakweya na bambeba oyo te tokoshite wana. Merci maman Bijou la valeur sur de l'éternel nakasi toni napesana pa ndeko wana parce que la histoire vraie napesana pa ndeko wana ndeko oyo azwi mwasi ya batu atamboli na ye apesi ye zemi obongoli motema frère bravo ondimeli yesu masiya nzambe apamboli nzambe abengi yo mais za na courage omoni mwasi ya ndeko wana oyo ati zemi azwa ye azwa ye bakontinue vi na bango ye moto ozana récompense ta olese nini bongo to basalaka te balesa basi ndenge nini
a débrouillé. Moi, moi, je suis en courage, je suis en train de mobile na yete. Pour moi, makila ya moto mususu mama. Mama bijou ko saka lisu mwana te. Ko pesa pas moto mususu. Ozo maki, j'aime pas ya Pierre ko pesa Vincent. C'est condamnable spirituellement ndenge osaka te. Mais le ma famille bébé bombi ba biloko modèle wana. Yango moni ba famille baza stable te. Baza stable te. Parce que tout d'abord tant aux amwa salibala, ozo ko ne frodi na libanda. Ozo sala mabeti, ba porte fungwami, ba pe ko kocho rasa mabe. Maman na osala non valable. La que ça maman bicho makabele kilo l'église. Amona rasa mabe. Asa na 19 ans. Azo be pas wuta. Vrai combat maman eza nani papa na. Lisa. Vrai combat maman mwana na ba chose kona na nini na nini na image. Combat maman ne oyo abota na sa mai comme on est Lisa. Mais ay ko bota mais pas maman comme on est Brigitte. Ko sona ka? Petit le nona maman na bakutanaka. Basololaka. Habita de la famille wana, ndeko détruire famille wana. Tamba ko maman no aboti yo, mais vrai maman no ndezanga. Pona nini? Pona tambo sa mane fidélité. Ozo font la porte, mais pepe mabe so kota, bako peso bako tso mwana mabe, bako tso revena, bako tso rasa mabe. Mama, lolenge ya bana oyo, alobaki lobe d'église, ba c'est belé na ba famille belé. Mais lokola basala kana mo ba quête spiritualité, ba yebanité. Omona kaka mwana abetaka tata na ye. A comme ça maman nembanda. Nzambe pena nga sala mama bijou. Mwana fa banga ba parents. Mwana il faut banga ba parents. Mutu il faut za na bato abangaka. Soko nsali kama muni bato ana a se réserver. Soko muni mutu abangaka mutu te. Babwaka yi. Vraiment merci beaucoup Tokomina Suka. Mais wana opesi conseil bazali bato bazana problème wana. Bongo moi si o ya kumbize mais parce que le bina pasteur a bongwani frère pardon a bongwani azwa moi si bava akanga na Yesu azwa moi sona bavana na ye soke sepelisi sope sepelisi te ngana ko pese conseil akele pa muninga ne wana tege akele baki tala master omoni momi ana zema na zana ngo momi no wana ngamna take ze ausa na ko lo bataille akolongwa gorge amekate asenga ka bolimbisi abisa basali ya nzambe ayambola yango bamondela manzambe likolo na ye awumela dans le Seigneur po nzambe okele mawa abika mais tamsa ko sala récompenser te mais processus ya pardon esenga pe kokutana moto sali likambo mais siko ye processus ya pardon okutana moto sali likambo te kuna nda koma te mais asuka mais so ba bomi ya kufi pona nkolo asa oh mais asali o zali makomi nkolo mamatika asengi pardon so après pardon na azo kufa akene na lieu de repos quand même oh à reconnaître ma bene ma Bible le bien les écritures tuent oh donc makomi na ka ngande bomae makompe obi bato ba boma Yesu mama bijou na osaka bato ba pesanga matoi balanda bato ba boma Yesu soki to tali pena de écriture to pesa bato na raison obi pona ni pourquoi besoin de débattre que Jésus a mwana nzambe Jésus faisait le contraire ya mibeko ya Moïse. OK on se comprend quelque part là il têtu oui ya bazo mais yo ki Moïse nani on le ki Abraham papa na biso donc bazo de Jésus mystique azo bakaza mwana nzambe mais makambu ya zo sala par rapport ya ba loi ya nzambe Jésus faisait le contraire. Mais l'âme c'est parce qu'elle a tagi penzoto et moi bonzoto moi bon moto pezale na kati. C'est ça. Yo mo Jésus lo baki vous sondez les écritures. Vous croyez qu'en elles vous aurez la vie. Les écritures parlent de moi. Tant que soit si azala ki na bon moi. Ba makomi wana. Et c'est sur la valeur parce que les écritures de la taki nzoto yaki. Yesu ne be écriture ye wana. Aiko longolate, aiko baksete, aiko kokisa. Yomona ndamukana nzambe so bake, tanga akene na ndako nzambe alobi, le sud est sur moi. Il m'a un pour. On se comprend. Bato batikene kaka kotala makomi, bakome kosala makambo contre la volonté nzambe par rapport à kotala ndenge Jésus kotambola. Merci beaucoup. Votre numéro de téléphone Tokomina Suka. Plus 243 81 44 131. Plus 243 81 44 131. Soko bengingai, d'ailleurs bato mba benganga déjà. Toko solo là. Makambo ça nango flou. Dako expliquer yango. Nabite que na za danger te.
mais moi connaissance pas muke on za mapesa ngai ezali to partager to solo là so pour ngina peso ba chapitre ba verset no pesa yo non ça moi perte ba mabele parce que muto sala ngai pasi et puis na ninga pesa ba verset na chapitre belé mingte ba mission parce que na éviter on est ça on lengenza benenga sala ngai mais je pense que pasteur on pesa ba verset belé c'est ça ma bête et ça ma bête et ça malam mais ngaso na pesa tamoko to mbale sinango nanga bana ko pesa teke talabo so lingo bandenga na teyaka olingo bandenga na pesa ba verset olingo bandenga na exhortaka landa ba prédication okomona naza pe mboko ya bato nzamba pesa mâchoire na lobaka moi bien dans le Seigneur na rapena na mâchoire donc nzamba pambola bino boko ne ko tala maison de paix TV na Silver TV et le mona mama bijou bon ça n'a jamais dessus biso tokolobela kaka Yesu totonga ka Yesu poto tonga est-ce que comprends ma bijou na comprendre totonga ka Yesu poto tonga pe to tongama to ça va bobarder le kola batso azali aza bobard parle n'importe quoi biso tolobaka pour ko édifier batu so moni que comprendre te benga to ko expliquer yo mama bijou sukambule lamu nzamba pambola yo bato baza mitema malamu votre humble servante Ye oyo asala comme ça musala awa na Silver TV et puis la maison du pain soit numéro na ye tinda ta moi 50 tinda ta moi 100 tinda la ta moi portable ata moi te me portable o limsanga pardon nzambe akozwa lokumu elobi mwana ngai Ephraim to comme na suka mbula mbato temino parole ata moi secrétaire bana nzamba tango vraiment nazo comprendre était bana nzamba tango obi kelesaki tango aussi ces missions boy oka ba peine passer dans soutenir mission patriarche mais lelo nzambe balou ravisseur ba koti nzambe nkolu zolo asala kaka balou ravisseur ba koti ba bebisi elanga eza pe fo na bango te ba bebisi elanga ba farce ba comme belé bato ba comme belé ce qu'on tabayi abengi ka boy tinda offrande ya chiffre 10 tinda offrande ya chiffre 9 ce qu'on ba mona biso na bana nanga ba Ephraim oyo na ba Richard Mangando nié bakisela kai nyekese ba tipso kana saki moko or que biso toza vraiment na nzambe gravement converti lavé par le sang de l'agneau bato ko sala enlever la première son de la trompette et puis la première air amen oui na sur pour moi nzambe zo témoigner que toi ba sali nzamba solo amen. Merci beaucoup, vous étiez là nombreux pour nous suivre. Je sais que cette émission a fait plaisir à tous nos internautes. Bon liker vidéo, bon commenter. Bas suggestion la minute ozana bosenga no bande ona ko finga te pesa vina ezali logique. Ndeko s'abonner na nous na Ciel Ouvert TV, topé na Maison du Pain TV. Kota s'abonner ko za la notifier na ba vidéo na biso. Ceux qui connaissent les invités. Ngai na bino to mona ni mbala sima. Bye. Hallelujah. Ciel ouvert, lève-moi nike mona nzambe monani loboko na tata esemwami likola balingami na ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert.